La chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne ya Sa TV, nakoleka nanga na chaîne ya Sa TV, la chaîne la plus suivie. Bomoni ba photo abato bana lisolo na biso bandeko na nga. Bomoni ba photo babokende so mbasu avai na Londres babokele mbasu na Kinshasa pa bandeko. Bomoni likolo yango ndenge esali ye. Bomoni ba photo bandeko na nga. Bomoni ba photo likolo motema bolamu nini basali bandeko. Ko tosalaka bolamu bie tosalaka bolamu te. Mais tokosala bolamu oya kozongisa so mabe kozongela bango ndenge mbaso ezongelaki bango moko senga na biso abikaki nzambe abikisaki ye. Botani likolo ndenge esalaki. Ta mipende ya mwasi mbaso ezo etina mipende alali na hôpital azokoka te moto. Ta likolo ndeko na biso mwasi yango oyo. Mais batraite na kisa munganga abiki. Mais sozaki na Kinshasa batraitaki ya mosusu pe angaka kufa. Ta mosusu te me angaka kufa. Donc bafoto yango oyo. Foto bana lisolo babokende so mbasu na mboka Londres. Bandeko ne na Kinshasa. Bolanda lisolo tina suka. Merci beaucoup. Mbasu yango. Tala. Mbasu yango. Merci beaucoup famille. Bolanda lisolo partager image oyo. Bo partager yango. Bo partager massivement. Hello, bonjour, bonsoir. Na écoute libino bandeko nanga na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Esengo lisusu ya kozala na bino lisusu na pokwa lelo na kati ya mabi ya Star TV. Nde tolobaka kete oloba mwa eloko. Yango moni lelo toyekoloba mwa eloko na kati ya mabi ya Star TV. Merci beaucoup na babone na ngai. Merci beaucoup na bandeko bozo soutenir ngai. Merci beaucoup na ba famille oyo bozo s'abonner na ebisi bino. Merci mingi na motema na ngai. Merci beaucoup na soutien na bino na implice bozo porter na kati ya mabi ya Star TV. Nzamba lola azanga te ya kosala biso bolamu biso nyonso to. Yango bandeko na ngai toye na pokwa lelo lisusu ya kosenga merci mingi na bandeko bazo pesa mabi ya lisolo. Nzamba lola sala bino bolamu na confiance bazo ko pesa ngai. Ya bi bandeko na nga bo s'abonner massivement ya chaîne mabi ya Star TV bokozala dessus te. Kande na lobaka bandeko na ngai likoni moko epelisaka moto te. Mais soko te bakoni mibale nde ekopelisa moto. Yo na bi bandeko na ngai naza na besoin soutien na bino na kati ya mabi ya Star TV. Oye beke na s'abonner te bandeko na nga bo s'abonner massivement na chaîne mabi ya Star TV. Yo s'abonaka wapi? Oyo za chaîne na biso moko ya bako Angola. Bako Angola vedi na lobake bakongole la bangolese. Biso toza mutu moko na sina lobi eloko place wana. Yo na bandeko na nga bana ko partager na ba groupe WhatsApp, bana ko partager na ba Facebook, bana ko partager ba contact na yo pote biso to sala musala moko. Yango na sengi merci mingi la ba moureuse na nga. Merci mingi la ba moure na nga oboza toujours sima na nga bozali kotika nga te. Yango bandeko na ngai na kopesa mbote na nga la bandeko bazo soutenir mabi ya Star TV. Nde tolobaka na kata mabi ya Star TV ba service nyonso to ezali. Nde bozomona basuki ya bandeko na nga eza toujours na kati ya mabi ya Star TV. Place nyonso ozali bandeko na nga tokopostele yo periki na yo na mboka nyonso tu ozali. Bandeko na nga na bani kopesa mbote na nga babi na Christopher Songo. Babi mobala zanga ke loko te na poche na ye na kata London ya yo ya ngwana uti na kata mabi ya Star TV. Sans oublier la PCJC Meya de boss. Na kata London babi motema ya Auréline Meya. Babi couple moko ya bupia na pesi bino mbote place bozali. Na pesi mbote na ngai balobi na dadi Ilenda na kata France place bozali mbote ne yango yo.
Sans oublier na pesi Pati Vunda. Super bien déjà na kata mabi ya Star TV mbote na yango place ozali. Sans oublier bandeko na nga na pesi mbote na nga babi Fola Manzambi. Babi Étoile Mboka Raya kite na kata France. Topesi mbote na kata mabi ya Star TV. Sans oublier topesi mbote na Papi Chesco Mokonzi na kata France. Topesi mbote sans oublier na pesi Jipe Bwaka Kisikitia Kodo Kandeda na kata France wana pesi mbote ya yo yangwana. Na pesi mbote na nga na Yasmine babi Petit Frère de Jésus na kata France. Na pesi mbote. Yo bandeko na nga balobi tolanda lisolo na bokebi mingi eza lisolo ya pasi pena mawa oyo tozali kobeta na pokwa ya lelo. Merci beaucoup na ndeko na nga mwasi ya grande sœur na nga pesi nga lisolo oyo ya kopartage na kata mabi ya Star TV neloko esalaki ye pasi bandeko na ngai yango apesi biso lisolo tobeta toloba toyeba nde tokoki kosala. Kani na bandeko na nga limera telefone eza wana soki oza na lisolo limera telefone eza na bandeko na nga benga biso mpe biso lisolo courage biso na kata mabi ya Star TV loba mwa eloko esalaka bien oyebi ke mabi ya Star TV nangi na soutenir émission na yo na sponsor na yo bandeko na nga tokoyamba maboko ya kofungwama nasi na oloba eloko pova mikolo bandeko na nga ekomi balobi bapesaka mutu lipa soki aza na nzala te. Luko pesa mutu lipa soki aza na nzala te bandeko na nga koyeba kolia bia kolia te. Me yo musala na yo pesa kaka mutu lipa soki aza na nzala. Denga baka aza na choix te kolunga kaka lia na asi na lobi eloko place wana. Merci beaucoup na pateli matimona na kata France. Bandeko na nga to bandi lisolo na biso. Lisolo so tozobeta bandeko na ngai ndenge bomonika na titre wana babwakeli mwana ya poto mbasu na mboka ya Congo. Eza lisolo ya pasi pena mawa ya komona ke babwakeli mwana ya poto mbasu na Congo moke mboka eza mboka na biso. Bato mingi babosala bakaneke lokola tobimi nde tokomi na aksete bia konata na Congo bia tokomi bapa na mboka Congo non. Bamboka apote bandeko na ngai toyaka kaka mpona koluka. Soki tozokita na mboka Congo bandeko na biso bomaka biso lokola ba étranger te tozaba na mboka. Ya bandeko na ngai lisolo ya passe pena mawa ya komona ndeko na biso ya mwasi babwakeli ye mbasu na mboka ya Congo. Ndeko na biso babwakeli ye mbasu na mboka ya Congo bandeko na ngai aza mwana ya Londres. Tovandi na mboka ya Londres. Ser na biso bandeko na ngai ndenge ezalaka kaka ke bavanda na couple na bango baresone ke basomba na bango terrain ya Kinshasa batonga na bango malembe ndenge ezalaka kaka na bacouple bato nyonso baza na baprojet moko te. Mususu akolinga projet mususu asoma ne ndako na poto mususu akoprefere atonga ne ndako na mboka ne Congo. Eza kaka ndenge bokoyoka na couple na bino ndenge nini bokosala baprojet na bino. Esengaki super bien vraiment. Ser na biso wana bayokani na mobali na ye batonga na bango na mboka ya Congo. Mwasi asalaka mosala très bien. Sebi asalaka mosala très bien, asalaka mosala très bien. Mobali ne pe asalaka. Donc baza couple moko babomba makate. Mwasi ayebi salaire muninga, mobali pe ayebi salaire muninga. Couple moko fuma baza couple moko ya bupia lelo na lobi ne na loba kaka na sina lobi eloko place wana. Tellement que koma kina mama moko boba dese basoma na bango terrain na mboka Congo basangisi mbongo mwasi na mobali bandeko na ngai bakitiki basombi terrain. Na yebite sona na robenga ngo terrain bien na robenga pe eza munene makasi. Terrain moko ya munene makasi bandeko na ngai. Ser wana bayako raisonner balobi no lokola terrain eza munene bo makasi to préférer malamu mingi to bana kotonga ngo malembe bapesa pe ide na ndeko na mobali na ye balobi no biso ba flette to refutela te lokola esika ezala ngo munene to préférer kutu to sala moi chambre salon na biso awa to tonga mo esika mo muke to fana na biso na kati ya chantier na biso to salaka musala na kati ya lipango na biso
toyebaka nde nini mosala ezoleka biso mo tovanda na kati ya chantier. Yali bandeko na nga eza lisolo ya pasi mpe na mawa nayebi te soki Jansi Mvula okoloba nini na kati ya lisolo na kati ya France. Nayebi te Juju la Belle, Jiji Bwaba la Belle. Nayebi te soki okoloba nini na lisolo na kati ya Londres babi mama na Prince. Nayebi te soki Karine Bercy ya Sekele soki okoloba nini na kati ya lisolo oyo. Bandeko na nga ser na biso pe batongi moi studio na bango na kati ya lipango na bango. Ezo permettre bango ke soki bake voyage bandeko na nga bavandaka kaka kuna, bake voyage bavandaka kuna, bake voyage bavandaka kuna. Yako koma na moma moko bandeko na ngai ser wana baye kozonga na mboka ya Kongo, baye kozonga na mboka ya poto. Tango baye kozonga na mboka ya poto bandeko na ngai baza toujours contact na bato misala bazosala misala na kati ya ndako na bango bandeko bolanda lisolo na bokebi nyonso. Chantier na bango bavanda ndako na bango bavandaka batongo na kati ya chantier bazokotonga. Tango baye baza toujours en contact na bato bazosala bango misala. Mais ezalaka bititi mingi bango moko so bazokita kini nde bakenda kosala mosala bino boyebi na kini bandeko na ngai batakishasa mingi ya bie bazali me ya mabe batonde ebele ya kopesa confiance atongelo ndako ebaneti na suka mingi bato bakumi na bango kosalaki akangi mwa mbongo ne atike ake kotia mwa briki na ye amatisi ndenge ezalaka kaka. Do basengi na biso badesida ke bango moko bakitaka bakende kosala mosala na bango na mboka ya Congo. Ekomi na moma moko bandeko na ngai batine bango devi awa babike devi esali montant boye. Amusu esali 5,000, amusu esali 6,000. Omona ser na nga wana na mboka Londres awa akobeta kayu na mobali ne babeti kayu bakangisi mbongo. To bakangisa mo bandeko na ngai bazalaka mingi habitude bakitaka pe mingi kini bango mibale. Mais ndeko na nga mwasi grande sœur na nga na lobi bazalaka mingi na caractère soki bazwi budget na bango to bazokoma na mboka Congo avant bana kosala ba dépense nyonso tout bazwaka mbongo oyo plan baseleri bango déjà musala ba dépassa yango te bakendaka mama basali ba devis na bango nyonso tout basoni ba biloko nyonso tout bayo otia na kati ya lipango na bango na kati ya chantier bazovanda. Tongo bazosala bongo bandeko na ngai famille pe bazo kotala ndeko na bango ne mona kende ka wuti poto bazotala bango wapi na kati ya ndako na bango. Ndeko tolobaka bandeko na ngai tellement bazotala bango na kati ya ndako na bango famille ya mobali na famille ya mwasi bazoya kaka wana na kati ya lipango na bango. Pamba te esika musu kovanda bavandaki na bango esika musu te ba préféré na bango ke bavanda na bango na chantier na bango bazotonga comme ça batonga nda maleme mais sika mona komo babongusama très bien ba toilette douche nyonso tozaki propre na kati bazosala ke baza à l'aise ya kovanda na esika wana malgré ki chantier bazotonga ndako. Ser wana bazongi sous voyage ya liboso ya mibale bandeko na nga basala kaka bongo soki baye bazongi tant bazozonga bandeko na nga bazongi na devis oyo senga ke musale zo senga boy baye lisusu babeti kayu to bazokita soki mwasa kite mobali akiti mais mingi bakitaka bango mibale avant basala ba course musu bandeko na nga bazwaka devis wana oyo bapesaki bango déjà et pas bato bazosala musala te bazokoma kini bake déjà la ba shop bandeko na soki esenga ciment soki esenga asete basombi biloko nyonso tu na ba dépenser mbongo nyonso tu oyo esenga ike eza mbongo ya musala na maboko batikaka na séjour na bango ndenge basorganisaki bango mibali na mobali pardon. Eyo koma na mama moko bo bandeko na ngai ser na biso na basalaka kaka ba voyage bongo elekala bango ba super bien elekala très bien na sina le beloko place wana. Bandeko pa mibali bazwa kotala ndeko na bango mobali bandeko mwasi pe bazotala ndeko na bango ya mwasi ndenge ezalaka bandeko na nga batakini so babike batapote bayeba mona ndenge ke toyeli bango bomengo soki bavandeli bango na bana tongo oya kovanda tongo avandi na tongo batati bandeko na nga bakomela ti bato bakomela ti bato kolia fufu bakolia fufu. Sikoyo komaki bandeko na ngai tellement ke bazalaki kaka na kata chantier na bango wana
famille pe ezoya moi babengana pe famille eza te ide moko mabe eza te basala bona bavoyage nyonso tu kaka bongo voyage mosusu ezala mpe bandeko na nga omona baye na voyage mosusu ezalaka ke bakoli oyo ya famille oyo ya papa kota mama o kota mobali se wana biso vraimen azalaki motema malamu mingi abandaki kokabola vraiment te famille ya mobali na ye ekomaki ya ye ya mwasi mpe ekomaki famille ya mobali na ye dans ce cas azomema a mosusu mwa 10 livres bien $20 ayebi eke famille ya mobali na nga bakozwa 20 oyo yanga mpe bakozwa 20 bandeko boyoka lisolo eza mpasi na motema malamu oyo yaya na biso oyo azalaki nango elingi ememeleni ya liwa ye na bipolini nzenza bala bikolo loboko moso alambaka tala te na kati ya London okoloba nini na lisolo oyo babi nayebi te sami makome soki okoloba nini na kati ya lisolo bandeko na nga botya litoyi boyoka ma yango bopartage yango ekosala biso bien makasi bandeko na ngai ser wana soki azwi $20 akopesa famille mobali 20 ya mwasi mpe 20 ya famille yango mpe 20 abandaki kokabola vraiment te ya kokoma sikoyo na mama moko bandeko na ngai tellement que ser na biso azalaki na caractère mingi soki azovoyage abandaki kotya mi biloko ne mingi akolia na conteneur atie semoule espageti atie nyonso tu akotia pamba te eyede ye biloko ya mike kuna ezali mwa facilité nyonso tu bandeko na nga batakini bazomona ndenge biloko ezokɔta na ndako ndenge bazolia babibuke ovma awa eza ambiance ya gogo moye tokima awa eza te bayakaka toujours ka na chantier ya ndeko na biso ya ndeko na biso oyo akolamuka na ntongo ameliti oyo akolamuka midi bandeko na nga asali eloko na ya midi yaya wana akipaka te akokɔta na cuisine asali fufu akosala espageti sere na biso bandeko na nga abandaki na ye kopekisa mutu te mais eza eloko akokoma bandeko na ngai ndenge ndeko na ngai ya mwasi grande sere na ngai explike nga na chantier na ye wana azotonga bandeko na nga bolanda lisolo bien apart ndeko na ye moko abandaki koya na ndeko mibali na ye kamaradi moko te atiki koya na kati ya chantier wana atiki kozala na kamaradi te bie connaissance moko songolo ke ameme na kati ya chantier wana atiki kosala yango ata mokolo moko te na kati ya chantier na bandeko na nga bato bayaki koya kaka ezali famille na ye na famille ya mobali na ye eza kaka bafamille moye mpe asala autre me eza te bandeko na nga bino boyebi soki tauti kishasa bafamille mingi bapusanaka toujours pembeni na biso moyo tobengana bango eza te donc ndeko na biso na bandeko na ngai soki mpe aye famille mpe ye te famille koya evandi na minute wana eloko kolia akomela babana kopartage kolia ma ensemble ndenge ezalaka kaka famille ozokabola te bozolia asali fufu atie likolo ya mesa alie te kolia eloko mosusu alie eloko mosusu ya na biso fo bandeko na ngai azalaki motema malamu makasi bakontinaka kaka bongo bavoyage elekaka so balingi bavoyage habitude mi bakita na mobali nde bakita mobali na ye bavandaka bango na flat te bavandaka epa na bango na résident na bango place oyo bazotonga oyo batya mwa chantier na kati oyo mpe chantier ezali basala mwa studio moko basala mwa chambre na bango kuna bavandaka na bango te oyo bavandaka na flat non te baza na esika mwa monene batonga esika na bango mo bien bandeko na bolanda lisolo soki azosala voyage bandeko na nga soki aye na mboka Congo ndenge ezalaka mpe kaka memi bakolia famille mobali ya famille ya mwasi yango oyo akabolaka ata mokolo moko te bafamille mpe ya mwasi akoya oyo mpe akoya kosenga mbongo ya commerce alobi leki na ngai nazangaka te kopesa oyo akozala na besoin mwa $1 na kopesa $1 bani mombungu na ye kota famille mpe mobali oyo akosenga $2 na kopesa $2 bana commerce na ye ndenge ezalaka kaka soki olingi mobali okolinga mpe na bandeko na ye ser wana vraiment alingaki mobali na ye mpe azalaki na motema kofungwama epai ya famille ya mobali mpe na famille na ye abandaki kokabola eloko moko te bandeko na ngai ezalaka kaka bongo comme habitude asalaka bavoyage bongo akendaka azongaka eye koma na mama bandeko na ngai ser wana akiti lisusu kini na mobali na ye bawumelaki bazoki mwa ta na mboka Congo kuna bazosala mosala na kati ya ndako na bango kuna bazotala ndenge mosala ezosalama de bavandi na studio na bango basala mwa ndako na bango mwa annexe bakosongi mwa annexe no ovandi na kati kuna bazosurveille misala ndenge ezosalama
donc ndenge brique mataka un brique mati de ba ser wana bazomona na miso na bango pa mate bavandaki na kata chantier na bango batongaki mo esika mwa muke bavanda bamonaka misala nyonso tu to misala nyonso na bandeko na ngai famille mobali na famille mwasi bayaka toujours kotala bandeko na bango o bakonfona bavandi bana tongo misusu mona bango bazongi na bango na pokwa na ndenge ndeko na biso na ndenge grande sœur na biso na mwasi azalaki soki bazwi budget na bango bake basomi babiloko misala ntango bazobwaka biloko misala ezoya na ndako nde muzalaka mutuka eyo tika babrique eyo tika baporte eyo tika tutututu biloko ndenge ezalaka famille ya mwasi na famille ya mobali bazomona nyonso tu ndenge ezoleka donc dans le sens que mona ke ezalaki vraiment ke mundu sa mona ke babrique ekoti sere na biso wana bandeko na nga azalaki na makanisa mabe te ata eloko moko mabe ezalaki ye te abalaki toujours kokontinue kosala bongo basalaka bavoyage bongo nde bamesana na bango kosala soki mobali akiti ye moko te ta mosusu mwasi bakiti bango mpe na mobali bakangisi mbongo na bango bakiti baki kosala mosala basalaka bango bongo comme habitude basalaka bongo bandeko na ngai eyo okoma na mama moko boye grande sœur na biso wana avoyage lisusu bake mboka Kongo na mobali na ye bango mibale ntongo bake bango mibale na mboka Kongo bavandi basali mpe séjour ezoleka bien famille mpe mobali bazwa kotala bango famille ya mwasi bazwa kotala bango moko mosusu bosere na ngai yebisi nga leki na ngai navandi kaka boye nakomi osanti fièvre na kati ya nzoto na ngai fièvre vraiment ya makasi fièvre ya makasi acomprendre te fièvre makasi bondenge nini ayoki bo bandeko na ngai ameli kisi ya fièvre fièvre ekimi me ezongeli ye abako comprendre tabi mosusu avandi esika moko nabe tata mwa tour na quartier mosusu mwa mpepe koosala nga mwa bien abeti mpe mwa tour ayo ozonga ntango ayo ozonga na ndako avandi ayebisi mobali na bi dadi nazo comprendre te fièvre ozokontinue nga makasi nazomela bakalmeme ezosila te mpo na nini boye en attendant azokontinue tomela bakisi akalma mpa na fièvre bandeko na nga eza lisolo ya pasi mpe na mawa eye koma na mama moko bandeko na nga sere na soki na mboka Kongo ndenge avandaki wana akokaki lisusu te fièvre ye ya makasi mo bafièvre ezalaka ekitaka te fièvre emataka kaka fièvre ezomata ezokita te ayebisi mobali abi ndeni fièvre ezomata ngai ezokita te soki moye ezali il faut nazonga na ngai na mboka ya Londres sikoyo mobali na ye apreferaki bazonga bango mibale mwasi abi te lokola misano na esili nanu te problème eza te ngai nakoko ozonga ngai moko mobali atuni oza sire abi te problème eza te na kozonga ngai moko problème moko eza te mais ntango azoloba na bileki na ngai fièvre moko impossible bafièvre ezalaki bafièvre ekitaka te emataka kaka bafièvre ekitaka te emataka kaka ayoki bongo bandeko na ngai ayebisi mobali na ye sikoyo fo tokende na agence tokende change billet soki paleke tokei tochange billet babi ke moyen kochange billet eza te ekosenga kaka nasomba billet mosusu pake fièvre oyo nakoki kokontinue na mboka ya Kongo te bandeko na nga na minute wana abongisi mwa 1000 ne mwana poche abie mosusu billet bakofuta mosusu cher aza na shote fala futa kaka mbongo ya billet il faut azonga nde na mboka ya Londres na minute wana bandeko na ngai tangu ake na agence mpenza basalaki ye grâce babi te place emonani jour bome il faut bakisa biso $200 likolo donc sere na biso amonaki yango eza déjà bien abakisa $200 amonaki eza nango sava na ndenge bakosala bafiere bakokontinue kaka na mboka Kongo te ayaki bo bandeko na ngai abakisi $200 likolo na billet wana ntango abakisi $200 bandeko na ngai bapesi ye place aye ndako ntango azongi ndako ne bandeko na ngai fièvre kaka ya fièvre so ta biso mino fièvre kaka ya fièvre kaka wa ya fièvre ke ezotake kaka ndeko na biso wana tie komi na niveau moko boye amoni na makolo na ye eloko moko esali lokola oyo tobengaka ke bamoto ya nzambe
bino boye bandeko na ngai lo mo esalaka omo sole na makolo eseni mbuma moni ti moto ya nzambe boye esali ye moto ya nzambe sala lakisa foto ndenge esalaki ye liboso amoni eloko moko esali ye okola mwa moto ya esali ye mwa moto ya nzambe akomprendre te alakisi ndeko na bi ate eloko esali nga lokola moto ya nzambe mama ndeko azalaki na ye ayebisa bi me oyo eza mbasu ti donc liboso esalaki ye lokola bamoto boye boyomona bamoto esali ye bamoto boye boyomona likolo oyo likolo ya grande sœur na biso yango oyo esali ye bamoto boye tellement ke esalaki ye bamoto boye ndeko na ayebisa bi keba oyo ezomona ndere eza mbasu sere na biso alobi ezala mbasu na ndenge nini alobi kaka au nom de Jésus ekoki kozala mbasu te nazwa mbasu na sens nini nga naza awa natambolaka te nabimaka te nazalaka esika moko mbasu yango nakozwela yango wapi bandeko na nga boye eskize nga donc likolo na ye yango bandeko na ngai ntango amoni esalami ye boye leki na biki eza mbasu abi ekoki kozala mbasu na sens nini ayoki bongo apreferaki na ye ke aya na ye na mboka ya Londres mpo batraite ye ayaki mpo bandeko na nga aye na mboka ya Londres azongi na mboka ya Londres ntango azongi na mboka ya Londres bandeko na ngai ntango aye mbala moko fièvre kaka ya makasi ayoki bongo ake na hôpital ntango ake na hôpital bandeko na ngai hôpital bakangi ye ntango na hôpital bakangi ye bandeko na ngai bakangi na hôpital bese moya azonga lisusu ndaku eza te na minute wana sere na biso ayoki bongo akoti hôpital onso bomona eza makolo ya sere na biso ni mbaso esalaki bandeko na nga bomoni mbaso esalaki ezwi ye ntina mipende moto wana bandeko na nga ematie ntina mipende na minute wana ntango akoti hôpital munganga bandeko na nga abano traité na kisi ya bokoko pardon munganga bano traité na kisi na biso bamindele awa avant na hôpital awumeli asaki presque ba 10 jours bazo traité nzambe mpe akosala grâce bandeko na ngai ndeko na biso wana ayo kobika ntango ndeko na biso wana ayo obika bandeko na ngai abimi ndaku aye ndaku abimi ndaku omonake bandeko na ngai mbasu wana babwakelaki sere na biso na likolo bomona bafoto yango oyo ndenge esalaki ye foto liboso yango ndenge esalaki ye bambasu yango oyo mpo omonake mokili motema mabe na chanson bana kofana bandeko na ngai ati kofana na camarade te avant na ndeko do bandeko babwakeli ye mbasu na mboka ya Congo bandeko babwakeli ye mbasu ta likolo yango oyo ndenge ekomaki bandeko babwakeli ye mbasu bandeko babwakeli ye mbasu bandeko na ngai ta likolo ya sere na biso ndenge ekomaki ta likolo na ye bandeko na ngai babwakeli ye mbasu nini na bandeko nde babwakeli ye mbasu eza lisolo ya pasi mpe na mawa sikoyo bandeko na ngai ndeko na biso ya mwasi atuni na ndako wana bandeko na ngai ati koyamba jamais camarade bato bakoyaka bandeko ya basi na bandeko ya mobali toyotoyeba na minute bandeko na ngai famille babwakeli ye mbasu ko nyonso tona bandeko na ngai tolingi toloba nini na place wana toyotoloba nini place na bandeko na place wana bandeko na ngai omonake moto azosala séjour nde na mboka ya Congo me babwakeli ye mbasu na bandeko nyonso tuna na jalousie motema mabe ya bafamille famille ebwakeli ye mbasu na sens nini ke bamonaki ndenge azosala bamisala na ye bamoni ke ye aza wana abonga bamoni ke ye aza wana ke aza na mwa eloko eputa aza na mwa possibilité moke oyo nzambe azosunga azozwa yango moni ezosala ye bien nayebi te toza na invité na biso ya kointervenir ata mwa moke na ndenge babwakeli ndeko na biso mbasu na famille na ye eza bakamaradi te eza bafamille babwakeli ye mbasu toyebi te soki kooloba nini na bandeko oyo bazosala ke omona ndeko aye Kinshasa babwakeli ye maladi ne babwakeli mama na biso maladi bomona bafoto nayebi te papa soki oloba nini
na lisolo oyo nde babwakeli ndeko na biso mbasu na famille na ye na ye te soki oloba nini place wana conseil na kokopesa ya komonake ndeko mwasi babwakeli malade na famille na ye. Bon, eza mpasi vraiment na koyoka lisolo oyo ndenge esalami. Bon, mokili yango toya eza mpasi osunga mabe osunga mpe te mabe. Alors mais likambo ya ndeko ya mwasi oyo soki tolandi lisolo yango ndenge toyoki vraiment ndeko mwasi alakisaki bolamu na ye oyo azalaka nango mpe abandaki kosala mosala na ye asaptandaki te na makambo wana ekoya kosalama. Donc kimotema malamu na ye nde peut-être na koloba nde moto efuti ye bongo parce que mokili yango soki olakisi motu mino alingi kaka suka na mino te alingi olakisa ye amona ntina lolemo te okoma ofongola monoko amona ntina mitiopo. Donc mokili eza nango kaka bongo mais eloko eza utile nga conseil na kopesaka na bandeko bakenda bakini bakenda kosala misala avivre kaka na vie moya ya discrétion. C'est mieux kosala mosala na yo bato bayeba na bango te meme wana famille na yo kosala mosala yo moko oke osali vacances na oketala bafamille na yo osala mosala na yo bayeba na bango te parce que soki bayebi bakobwakeli kwa maladi motema mabe ekomi na kini eza kaka bamona yo kaka kozala bayeba kaka no outaki poto usatola ataki malamu bamonaka position na yo ozolia bien peut-être otambola motuka malamu motema mabe ekoti babwakeli yo maladi. Alors la seule solution ezali kaka kokangama kaka na Yesu eloko eza utile yango wana parce que bible elobi bakotiela bino bapoison bakobwakela bino maladi ekozwa bino te. Donc kokangama kaka na Yesu moto akoprotege koleka Yesu aza na ye te parce que esika okimela eza nango te okimela wapi oya na kini meme osali meme otongi no bandako te meme na kini mais ntango bamonaka présence na outika poto motema mabe ekoti balukaka basala mabe alors tokokende na bandako anganga te po tozwa protection po tose protege mais or que protection oyo aleki baprotection nyonso eza nango kaka Yesu Masiya. Donc tokangama kaka na Yesu Masiya mieux vaut soki meme bakokombattre biso mais kokufa kaka na Yesu Masiya nde eza utile. Amen. Donc oyo nga conseil na opesaka yango wana parce que eza mwa pasi na motema koyoka mpena lisolo ndenge esalami nayebi te tokimela wapi sikoyo selo yo papa sikoyo selo yo soki pake ndeko na biso wana atikala ye na Kinshasa pake ndeko no mosabisaki eke batraite na mboka ya Congo selo yo so batraitaki na mboka ya Congo alingaka bika be alingaka bika te. Non so batraitaki na mboka ya Congo alingaka kufa alingaka bika te parce que omoni bandoki ntango basala baopération na bango mingi bazala makasi na esika basala baopération na bango parce que exemple mona koopesa eza na ndeko moko mpe azali congolais abela liboma na kini mais ye kosala ke ntango bafamille lokola bazalaki na mbongo batindaki na poto awa mpo ya kozwa baswin mais atikala kozwa baswin te ntango akomi kaka na aéroport okita na aéroport bo liboma esila ti lelo afai na poto aza na liboma te. Donc omoni eya baesprit mosusu ekoka ezala na baeffet makasi sur le terrain par rapport na esika mosusu mais ndeko mwasi vraimen soki afandaki kaka kuna na kini alinga azala bomoi te alinga akufa parce que ndenge façon balinga batraitele bandoki ye baesprit wana elingaki kozala na facilité ya kosala le nécessaire pour ke bakokisa biti na bango. Mais ntango ndeko alongwe esika wana akatisi deja ebale akomi deja na ngambo oyo nde omoni abiki. Merci beaucoup. Parce que eza bato ebele oyo babwakela bambasu me bana poto mosusu basolo ebele toyebi bakenda bakini babwakela bambasu soki ayeka koto babika par rapport a oyo batikala kuna bakufa. Donc en tout cas Mama Bia Star nasepeli na émission vraiment masolo boye betaka yango ezala bien bandeko bapesako basolo eza lokola batémoignage oyo kopesa bandeko ebele mayele mpo bayeba façon nini ya kovivre ndenge nini bakokozala na bomoto parce que eza mwa mpasi komona mpenza makambo oyo ezokosalama surtout na bacommunauté na biso congolaise mais nayebi te siko
tosali parce que soki okeni mpe osali makambo te na kini baoloba nini okenda na po tosala 30 osala nini osala eloko te donc bango balingaka kaka tosalaka makambo kuna ntango tokesala mpe makambo kuna bino bandoki bote misubu wana oluka bato donc moi je préfère mieux na investir nanga na mboka na awa na poto place na fandi parce que toza banationalité tokóma lelo bafrançais tokóma lelo babritish tokóma baallemand eza mpe mboka nyonso mpe olobi investir na kati ya mboka no wana eza mpe mabe te mpe okende koluka bariske ya pambapamba parce que congolais azali kaka bon congolais ya motema mabe koleka kutu motema mabe yango moko donc vraiment nzambe apambola biso merci merci beaucoup bandeko na ngai boyoki ndenge ndeko na biso alobi eza pasi mpe na mawa na lisolo bandeko na ngai elingi tongi tozwa leson na sens nini ke bandeko na ngai soki tozosala eloko moko na vie na biso esenge mpe toya mpe na discret tozalaka na discret soki tomoni lelo bandeko na ngai mutu nyonso tu akoma soki tosala likambo nyonso tu ake na YouTube ate ake na Facebook ate oui mosusu okotia mpona okourage bato olamusa bato mosusu oyo basala eloko te basala ekourageaka mpe bato mais la plupart bandeko na biso mingi bakotela biso motema mabe bandeko ya lisolo oyo senge na biso apesi na l'essence nini ke soki tozosala makambo tosala mpe makambo mpe ke bato mpe bayebaka mpe tozaka oblige kaka te ke eloko nyonso ozosala famille eyebaka no osebi kaka oblige kaka te kaka place ozofanda bafamille baya kolela ko bafuba na ntongo ti pokwa no comme si yo mpe koyokende kotalaka bango donc bazoyeba position na yo te oleke bango bayaka place oyo olali bazoyeba eloko ozosala ndenge ozolamuka ndenge ozosala bazoyeba ekozala malamu mingi te yebi bandeko na ngai bosabone massivement na chaîne ya Mabia Star TV babi chaîne na biso tobala biso bozoba te ezala malamu moko tolobaka mpona kosoutenir biso nyonso atu biso tozwi mayele bandeko na ngai tozala bato moko ya koboma eza ata Jésus kutabi ke nakoya kokola moyibi esa biso mo tokoko raisonner te nzambe abi ke nakoya kokola moyibi bino okeyeke ntango nzambe ayebisi biso bongo ke nzambe abangi yo mpe abangi nga no ye atikali kaka nzambe engeno bakenda makambo so na vi na so bandeko na biso il faut tosalaka mpe bato surprise ko osali likambo moto akambo eloko kinga nasali eloko Willy Church asali eloko PDG Frank Oz asali bato mpe fo bakamwa kaza kaka te kendeko na nga ozotonga ndaku ozwi na Facebook otie lobaki ezali omwa business baflat otia wana c'est normal mais so bandeko normal bandeko nango ozo na Facebook otie omami ongo otie mipesi kombo yo ozomona ke ngai mais bandeko bao réseau so mitema bandeko na biso toyebi mitema na bango te ye bandeko na nga tozala bokebi ya komona ke ndeko na biso nde basali ye na likolo bino bomoni bafoto bokomona wana tala mipende ya ndeko na biso mosi ndenge ekomaki ezwi eti likolo ya mipende nyonso tili ni mitema mabe ya bafamille tolosango mitema malamu me bango na mitema na bango bandeko na biso balingi biso te biso tolingi me bango balingi biso te ta sere na biso bana kokende eloko akolia asomeli bango eloko akomelameleli bango asomeli bango meta o bafuti yango ta likolo ya ndeko mosi ndenge ekomi ta likolo ndenge ekomi bandeko na nga eza lisolo ya pasi mpe na mawa te bakomisa esere na biso likolo soki nzambe te bandeko na ngai ngai aza na bomoi te soki mpe ezalaki innocent te moto ya malamu te bandeko na ngai me lelo toyobeta lisolo mosusu ta likolo ndenge ekomaki bafoto yango oyo tala likolo bandeko na ngai nyonso mpe biso mayele tosala makambo ezala ata moninga bayebaka te bafamille bayebaka te osali makambo yo moko etali ya yo moko projet eza ya yo eza ya voisin te projet eza ya yo eza ya famille te lobaki projet moko osala famille okoti famille na kati mais so famille aza na kati bandeko na ngai okolakisa ngo pourquoi okolinga omemaka bafamille place ozosala makambo no pourquoi ta motema mabe bandeko merci beaucoup bandeko na nga bosabone massivement na chaîne Mabia Star TV babi bokozala de site bo partager image oyo eloko zana na poko ya ngwana numéro téléphone za bandeko na nga benga Mabia Star TV pesa du solo courageux baki Mabia Star TV na kuma membre ya chaîne no ya ko soutenir ba conseil na nyonso to kozala ngo soko to sunga biso na kata chaîne na biso e kosala biso malamu mingi merci beaucoup na ba mourir na nga merci beaucoup na ba moureuse na nga babi nzamba lula sa bino bolamu na bosa te ko pesa gelo chambote mingi donc na kata France wana do ba bisous à tout le monde nyonso to kutani malasima bye bye.